Atala toomona te. Lingaki yo mingi Janina Janina. Babongisa biso na kalamu tala bandako ebeba bakiti ezalaka soki tala bakiti ebukana. Mbote mingi na balandi FM TV bisika boza, napesi bino ebele ya mbote, mituluku ya mbote, bacontener ya mbote, bambadi ya mbote mpe basachet ya viva ya mbote. Hein? Bino moko boyebi na ye moko le descendant prophète Kimbangu, le petit fils de Kuku Pemba. Nayebisaka bino ke na ba idéologie boye ase aza te, azalaka te na Congo, aza te kanga. Nakitisi micro FM TV précisément na commune ya Kisensu, abanga oyebi kaka commune wana ti. Commune ekenga ekenda sango. Bana ya koto bameke mpe kopeselela par rapport ya idéologie, par rapport ya souffrance oyo baza nango. Bango moko nde bakoloba souffrance ni baza nango. Nga nazaka wana na katikati mpo nalobelela mpe bango. Toza précisément awa na quartier Bikanga. Bino moko boyomona Endusa na ye moko cameraman moko. Est-ce que baluba baza wana? Toza le na terrain. Bokotunaka to nakenda wapi? Bokotunaka ngambe do aza wapi? Ozwi lisusu baluba baza wana? Oui oui. Journaliste AC alokwa mwasa ndumba. Donc cameraman akomonana nde tobimi na ye. Donc eza makambo eza nde ndenge wana. Bana koto bameka mpe kopesela idéologie. Na ye moko AC le descendant prophète Kimbangu makambo se ebandaki. Population koto bakoloba, population koto bakosenga, mpe population koto bakosanctionne. Nani a mérité azwa carton rouge? Nani a mérité azwa carton jaune? Toza na siècle nini? Na 21e to na 17? Nakoloba portugais, boyebi kaka makambo yango mpo tovandi mpe na bamboka wana. Na 17e siècle. Alors, population koto bameka mpe kozala na rythme yango. Babenga yanga, babi ase kita na terrain, biso mpe tokiti na terrain. Grâce ya ye moko Fondation Maluwa, Maître Billy Maluwa Cleophas, nabengaka force tranquille, libanga sa mai, aka moko. Yoyebi kaka. Est-ce que baluba baza awa? Toleka. La Fondation Maluwa FM applique la vision de partage et d'assistance en faveur de différentes couches de la population. Fondation Maluwa, Fondation ezali. Mbote mama. Mbote papa. Talaka kamera kombo nani? Kombo na nga Mariti. Mariti. Awa toza wapi? Awa toza na commune ya Kisensu, na Précisément. quartier Bikanga. Koto oyo ba pasi nini to ba kokoso nini boza nango koto oyo? Koto toza na kokoso ya makasi, banda prince basalela biso merci mpo na prince nde basalelaki. Après avoir kosala prince, 2 ans passé yango oyo mai ebimaka te. Souffrance toza nango mpo na mai, courant eza malamu, mai nde eza pasi. Kobima mpe butu kobanga kaka kuluna, makambo mabe eza ebele. Mais eloko ya liboso mpenza tosenga na mokonzi ya mboka asunga biso mpo na mai. Donc mai koto eza te, ça fait 2 ans. 2 ans passé, ba- Bomelaka mai nini, bosokolaka mai nini? Tokolaka kosomba mai na ngambu esika batekaka mai, tokoma nde ya kosomba bapompi etikala biso échantillon mai ezo ebimaka te. Bosenga na yo eza nini kasi epai ya mokonzi ya mboka ndenge eza wana? Bosenga na ngai nasengi mpona mokonzi ya mboka asunga biso na commune ya Kisensu mpona problème ya mai. Ya mai kaka. Merci beaucoup. Est-ce que baluba baza awa? Soki baluba baza wana, toza na ye pembeni, balobi 2 ans, 2 ans, mbula mibale, mai koto ebimaka te. Mais na otuna, est-ce que régie des eaux ezalaka to ezalaka te? Mosala ya régie des eaux eza nini? Natunaka mbongo ezangi to mbongo ezangi te. Alors nayebi te, baza ebele ya tomeka mpe kokota bandeko ya koto bapesela. Est-ce que baluba baza? Soki baza toleka. Mbote papa. Kombo nani mama? Kombo mama Esther Ndomba Julienne. Mama Esther, awa toza wapi? Awa toza na Kisenso Bikanga. Kote oyo sango boni to mpasi nini boza nango kote oyo mama? Kote oyo toza na mpasi kaka ya mai. Courant ekomi, tozokende kosomba courant na mbongo na biso, mais okomona deux jours bapesi bino courant, troisième jour bakati courant. Neti lelo toza nango te, journée mobimba eza te. Mai ezalaki ya pasi, koloba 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 koloba. Régie des eaux aye kotindelaka biso, pas Régie des eaux, banque communautaire, hein? Banque mondiale. Banque mondiale. Ah. Aye kotinda bato, baya kotindela biso, baya kotindela biso mai. Forage te, forage te, kaka bapompe mpenza. Batie mai wana, tosepeli, me mai yango ezalaki kobima kaka 2 heures du matin, 3 heures. Bino na saa pongi boyo kaka na pompi, mai ebandi kobima. Après quelques années, bachinois babandi balabala Prince na biso oyo. Ere bachinois babandi Prince ale, batimboli batiyo nyonso ezalaki kokabola mai. Miyibi mpe bayomonaka bongo te, bayibi mpe batiyo, bakende na yango en croyant que l'heure bachinois bakokende, bakozongisela biso mai. Chinois akenda, asala Prince, tosepeli, mais akumbeli biso mai, akende na yango. Donc chinois ekoyiba bino mai? O ekenda ti lelo. Lelo mbula boni ya mai? Toza na 2 ans. Mai ebimaka te? Ebimaka te. Facture mpe Régie des eaux eyaka te? Ekoya ewapi encore? Bacongolais oya kotikela facture, azozwa mai te, kolia makofi. Ya solo wana? Facture eyaka te. Bakolia pena ya yeba ya boye. Bakoya, bakobeta ye na bato bazali. Bosenga kasi eza nini epai ya bakonzi ya mboka to mokonzi ya mboka? Bosenga na biso epai ya Fati Beton, Tshilombo amamu. Voilà. Mai tatu, mai tukatujuka munkatshi mwa bufuku, twende tukeba mai to we udi mubukalenga ambila Régie des eaux atutumina mai. Mai nga tutulomba tatu, tatukulomba chakudia to mai. Tudi ni dikenga dia mai, bana bakadi munya nunku mai mama mai, mama mai. Tokozwela bango mai yango wapi? Bato ya forage, ya forage, bato ya forage baye kosunga biso, mais forage soki courant eza te, bakopesa mai ekobima mpe te, ekobima te. Nasepeli mama na ngai, merci. Mai toza na mpasi kaka ya mai. Toyebi ke mboka esi epeli moto mpona likambo etali kolia. Moto akozika te mama na moto wana? Tokozika te, tosi tomeseni pendant 20 combien, pendant 32 ans oyo tozali konyokoma koleka meme bana Israel, mais tozolia kaka, tozomela kaka, parce que Nzambe azali na ngambu na biso. Mbote papa. Merci mingi. Kombo nani? Kombo na ngai ezali Bokamba Bowule. Wa mongo? Naza mosakata. Motabakisi. Awa toza? Tozali na quartier Sola. Sola, commune nini? Commune ya Kisenso. Kote oyo mpasi nini boza nango? Donc awa soki mai, tolingi ozwa mai, soki kaka mbula ebeti, motema na biso esepelaka, tozwaka babido, tokoma kanga kozwa bamai ezotanga na batole yango, totiaka na babido mpo tomela. Soki pamba te, soki mbula ebeti te, surtout so elanga, tosokolaka te, tosokolaka te. So pamba batiaki kaka, tomona tio ya pamba ezalaka na mai te. Bosenga na yo eza nini? Tosengi mbula mpenza, tosengi mapamboli, mai ebima. Mapamboli okosenga epai ya nani? Fo luka oyebisa bakonzi ya mboka mpo baza adresse, mpo baluka bapesa bino, basalela bino misala koto. Tosengi bakonzi ya mboka baya kosunga biso na mai. Ekola déjà, tomoni déjà nzela ese esalami, toningi siko mai mpenza ebima. Yemba na nzembo mona yoka. Ntango tozalaki na kati ya mokili, nayoki sango ya boule oyo. Lokola nazangaki boyebi, bakosaki biso na mai ya rezu. Nabengi, nayoki eja kosone, bayambi nga na kombo na nga. Ekamusi ngai, toyebani te, tozangi mai na mbula mobimba. Donc osalango na nzembo. Sikoyo nabimisa deux carton. Oyebaka arbitre no oyo asiflaka match? Oyebaka ye? Bon, nakotaka makambo bale te. Ok, atambola na combien de carton? Atambola na deux carton. Carton nini na nini? Ya rouge na Na jaune. Sikoyo nabimisi carton rouge na jaune, yango rouge yango sikoyo na bato ya Régie des eaux na motema balakisi bino bamérite carton nini? Rouge. Yango balobi 2 ans asalela wana nzembo, mais avant napesa na rouge, beta nanu mwa vocal wana. Kumbama ye Kisenso ebebi, ekumbama mai ya pamba ye tokóma na pasi, ekumbama kumbama ye develome ebebi, ekumbama mai ya pamba ye tokómi na pasi. Awa na se mbula ebeti te, tozangi mai mokolo mobimba. Awa na lokise mboka ya pasi, tokóma kozanga mai soki elanga. Merci. Est ce que Jesu okozwilanga moto aboye te akɔta na kati ya générique? Est ce que ekozala te? Oyebi kaka masolo yango, 2 ans moto asali asaleli Régie des eaux nzembo. Est ce que toza na Rwanda o to toza na Burundi? Nayebi te. Tokontinue. Merci beaucoup. Merci. Ok, mbote mama. Mbote papa na nga. Pusana mwa moke awa. Komona mama? Kombo na ngai Bernice. Bernice, ntango ya flama. Ok, awa toza? Toza na commune Kisenso, quartier Sola. Quartier Sola. Oumeli koto mama? Na umeli. Bambula boni? Nasali ta 10 ans. 10 ans. Na 10 ans na mai ebima combien de fois? Nde tokɔtaki sika, ebandi kobima, tomona boye ekati, ebimaka lisusu te, ebimaka lisusu te. Nde natimusi libulu po tobikaka nango. Ado otumusaki libulu? Natimusaki libulu mpo tobikaka yo nde nango. Moto otumusaki yango? Nga moko napesi mbongo, batimuli libulu. Donc mai koto ezalaka te, kaka boomelaka mai ya libulu? Te, tokende kosombaka boye. Soki mai ya komela, tokesomba boye. Alors mai ya kosalila na libulu, population nyonso baya kotoka mai awa. Yo sauver l'humanité, donc l'UNICEF, donc sungi bato ya koto oyo. Nasungi bango. Donc Fatshi ya koto ya mwasi sikoyo, gratuité ya mai. Likambo te papa, ngai. Ya solo a? Ngai. Sikoyo bosenga ekozala nini? Bosenga ezali bazongisela biso mai, bazongisela biso mai po lere ezalaki ebandi kobima, soki ebimaka lisusu te, baya bazongisela biso mai, tozala kimia. Yango nga nasengi. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup mama na ngai. Toleka. Mbote mama. Mbote papa. Talaka kamera kuna. Kombo nani? Kombo nanga Mama Nadege. Mama Nadege, awa toza wapi? Toza na quartier Sola. Commune nini? Commune Kisenso. Commune Kisenso. Kote oyo problème nini bozala? Toza na problème ya mai, mai ebima te. Banda basalela biso nzela, mai bato nyonso bakata. Voilà, bato banda basalela bino nzela. Banda basalela biso nzela, bachinois bakata bato, toma kosala mai ya libulu, mai ya komela tokoma koluka kuna na quartier Dingidingi, mosika. Est ce que okokaki korappeler banda basali macadam to banda mai ekatana, esali mbula boni? Esali ya 2 ans, mai ebima te. Do 2 ans na kati ya ville province ya Kinshasa? Kati ya ville ya province toza na mai te, toluka mai ya komela. Oh, c'est vrai? C'est vrai, toza na mai te. Balobeli balobela biso bakonzi oyo. Mais bayaka te? Bayaka te, tomona bango te. Baza koflatter biso bamaputa, batiela biso nde bapompe, barobino, bana basokola mai ya pompe. Touti classe, bana bake classe, bakeluka mai ya mabulu. Mai ya mabulu epesa biso bainfection, tozolambela yango. Batiela biso nde bapompe, tona posa bapompe ekɔta na mapango. Okolobala nini? Okolobela nini? Élection yango ezwa, okolobela nini epa mokonzi ya mboka? Nalingi bakonzi ya mboka atinda, mokonzi ya mboka asalela biso mosala, atinda biso oyo tozovote, badéputé baya tovote bango, batiela biso nde bapompe na mapango, bayela biso bapolo te, maputa te, liputa ekita déjà prix, tokosomba. Bayela biso nde bapompe, barobino na mapango. Yango toza na Député ayaka na aza na makoki wana ta kotiela bino mai. Ye moko ye mokonzi ya mboka. Akokende kolobelela bino, yo fo olobela sikoyo. Sikoyo na maloba, okoka kosenga nini na mokonzi oyo batie ya Régie des eaux? Nasengi mokonzi ya Régie des eaux atiela biso bapompe na mapango, tona besoin nde ya mai. Merci beaucoup mama. Mbote papa. Mbote. Talaka kuna. Kombo nani? Kombo na ngai Jean Kabanga. Pardon? Jean-Pi Kabanga. Ah, Jean-Pi Kabanga. Awa toza wapi? Awa toza na précisément na Bikanga, na Kisensu, komi na Kisensu, na Bikanga. Bakokoso nini, kokoso nini eza koto oyo? Bon, merci beaucoup mpona motuna. Kokoso toza nango ya liboso, toza nango, toza na kokoso ya liboso ya bandeko na biso bakuluna. Kikuluna eleki makasi. Ya mibale eza mai mpe eza tosouffrir mai makasi. Mai, ça fait combien de temps mai koto ezalaka te? Ekozala ata ba 2 mois, 2 mois mai ezalaka nango te. Donc bapompe eza ebele te ya mai oyo mpena toko. Ndeko moko toyebisa biso soki asali 2 ans banda makadamo esala basala yango 2 ans mai ebimaka te kote oyo. Bon, mai ebimaka te, tokenda kotoka mai na se kuna na dingidingi, nde bato bakenda kotoka kuna na se. Tozela kaka nini oyo basali na Lemba Yumbu mpo balansele biso mai, batiyo basala batiyo koto. Est ce que batiyo yango déjà babandi deya kokanaliza? Déjà kokanaliza yango te. Bosenga kasi ekosenga ekozala nini? Bon, ngai naosenga mingi kaka na président de la République mpona makambo oyo concerne makambo mosusu oyo bato baosala na ignorance moko boye, baolandela makambo ebele ebele te, bazokosakosa ye makambo ebele ebele, baofie makambo bien te. Yango il faut suivi ezala makasi mpona kolandela bamakambo neti makambo ya mai wana, kolandela yango. Tala makambo eleka liboso mpo na nzela oyo, mpo tozwa yango ezwa temps ebele, bakosakosa biso makasi, toye komonaka meme nzela. Sikoyo totikali kaka makambo ya mai, kolandela yango. Ndenge tosepelaki ndenge ayaki boye, ntango asalaki kuna, akendaki kotala mai, alekelaki nzela na biso oyo. Tosepelaki mingi ndenge alekelaki nzela na biso oyo mpo na mai yango. Naosadresse mingi na président de la République mingi mpo na kocontrôle yango. Donc ndeko asengi kaka mai ezala kaka milio oyo oyo akosenga epa chef de l'État. Abike bakosi yo mpe mingi, mais meke mpe kofongola lisu, omeke mpe kotala kote oyo. Ça va, merci beaucoup ndeko na ngai. Mbote ndeko. Mbote. Komona ntala ya kuna. Komona ngai. Ndeko nakomi Kisenso awa, les bonhommes ya quartier Dingidingi. Quartier Dingidingi. Ouais. Awa bakoko soni bozala. Kokoso oza yango awa banda basala prince oyo, balongola batio nyonso ya Régideso. Banda basala prince oyo, makadamo balongola batio nyonso ya Régideso. Bakenda nango wapi? Batika yango bango, bamituka eya ezwa bationgo, ekenda soki esika ekenda toyeba te. Mai po mpe ebimaka susu te, surtout na sebo na quartier abengi ya États-Unis awa. 6 ans oyo avant tofeisa ya mai ekenda libela. No, 6 ans. 6 ans. Biso kote kutumaka mais kote mpona micro, voilà. Kote ya sebo ya États-Unis, mai mpena 6 ans oyo banda bakenda, mai yaka su te. Yango moi sikoyo difficulté, bata mbongo bakoma kotia biso bapompe nini na bango ya baforage, tokosomba babidon ya ba 200 francs po mai ya pompe yango na pasi. Est ce que balobeli na minoko to balobaka te na parlement? Ayaya, balobeli yango eza intérêt na bango. Balobela nini? Bango vraiment basala batia biso bamai ya forage po bazwaka mbongo ekota na famille na bango. Ya solo. Biso tokonyokama na pasi awa, mai ekoma pasi. Bosenga sikoyo eza nini? Tokomosenga nde babisa biso Régideso basala kuna Lemba Imbu. Très bien. Yango nde mutu fe s'avance côté boto séparé Kisensu na Matete, bato batikala oyo ya kala ake balimete, biso kote totikala oyo ya sika. Ti lelo tokoyeba nde kosala eza en cours, ezo travail. Toyokaka kaka bakotia batio ya minene nanu mpo apesa so ya passage ya mai ya sika oyo ya Lemba Imbu, ti sikoyo na ye te. Ok, sikoyo nana de carton par rapport ya berere na bango, bakozwa carton? Ah, bango mpe erreur na bango toteti biso kozwa kaka rouge. Bazwa kaka rouge. Bazwa kaka rouge wana mpo na bango. Ok, balobi rouge wana mpo na bakonzi ya Régie des eaux. Mwa liloba suka mpe mbote na ndeko kaka moko oyo olingaka. Ah, ndeko ngai alingaka mingi nde nalingaka ndeko nanga ndumba wana, le grand mécanicien. Bafingaka te. Bafingi ye te, me alobi kaka azaka komboka totumalaka. Ka mekano yebisa simi mpenza ko akalemba nga mpe moteki atekaka poso kuna ko mpe kaka kalemba asepepe apesi mwana nga ozwi mbote mingi mingi. Merci beaucoup. Bana Kisesu baleli pasi, tozangi maloba koloba. 2 ans mai koto ezalaka te. Na mituni nga moko mpenza, est-ce toza na kati ya Kisasa? Toza na kati ya Kisasa te. Est-ce baluba baza awa? Natuni bien, est-ce toza na kati ya Kisasa? Toza na kati ya Kisasa te. Toloba nini? Bino moko bomoni baimage elobi, image elobi. Towana eloko ya koloba te. Loboko na motema, mon boss Billy Maluwa Cléophas, force tranquille, yo oyebi eh? Epa na yo facilité makambo ezalaka nango. Tala kaka, tala kaka yo libanga sa mai mmm na Jubek na Afrique du Sud, mwana mayele, mama moko atonda na bwania, hein? Sans oublier Diaka Lidi Diaka, famille Diaka mobima, napesi bino mbote, hein? Silia Diaka, Dr Diaka. Eh, bato nyonso diaka tani diaka napesi bino tu mbote bongo ya nga moko ndeko gachette gachette facile eh, mokonzi ya 26 commune 25 commune eh? oyebi kaka na bayini na nga mpe important napesi bino kaka mbote par rapport à par rapport sa bino lelo biso tokozala te donc il faut bayini bazalaka na otuna sikoyo banani ba m23 kala te baolongwa na bango na mboka donc oyo alingi ete nde m23 match esili ti est ce que baluba baza awa ye moko le grand cameraman est ce que baluba baza awa dete muya yo oyebi kaka ovie na yo match evide. Ata lelo te, ata eloko asala toomona te. Lingaki yo mingi Janina, Janina. Babongisa biso na kalamu kuna. Tala bandako ebeba, bakiti ezalaka soki tala bakiti ebukana.